Boyika mpiko mpona boza sika, bien sûr. Na l'année prochaine, absolument on doit chercher. Bokani, hein? Absolument, il faut ezala esika oyo bokozala na kimia nyonso. Parce que ata nde boza libota azoyikana, libota lingwala eyikanaka makasi. Na bandeko oyo bapesi esika mpo te bozwa mwa mopepe ya malamu ngo ya tata esalela bango. Apambolaka bandeko bapesi esika amonaka bango, ayokaka bango, asalela bango. Parce que ni était ça, ni était ici, on ne savait, on ne sait pas où est-ce qu'on devrait quand même placer l'église. C'est pas facile aussi parce que bisika nyonso ekoma ba milieu commercial. Donc mosusu aza na esika atie commerce, atie mpe akoganye mwa makoki. Gloire à Dieu pour la patience, la bonté, na boboto azwi mpo na libota ebikisama awa. Osali mpe mwa batravaux ebele mpe eza na yango lingomba etikali ya batole na Kinshasa, un jour elongwa batole ekoma plus tard ndenge Petro Congo ezoyikana. Prochainement, en tout cas, on doit atteler ka uniquement mpo na lingwala. Mabe ekomonana. Est-ce que vous êtes sûr que réussite ezali, hein? Tolo asunga asalela moko na moko. Soso na kati ya liloba koyokaka ata pasi te, ata susi te. Chaka na motema, zala avec beaucoup d'assurance que vous êtes avec votre Dieu. Vous serez toujours l'assurance que pasi nyonso oza nango, mobangu, crainte, souci longolaka. Parce que Yahweh aza na bino elo. Libota liloba Yahweh ayebi ke bozalaka na posa église na bino makasi. Bolingaka, bolelaka église na bino kino na motema mobimba. Lembaka te quelque soit difficulté, lembaka te quelque soit problème, parce que mokeli na yo ayebi. Bino nyonso bozozwa kati na liloba marke kotukama, marke kotyolama, Yawe abongisa bino nano kutu obotamaki te. Po bozali oyo Yawe asi atongaki ye moko po ete bozala libota ezosalela na motema nyonso na bomoi nyonso mobimba. Yango wana salaka toujours le nécessaire, kotiaka point d'interrogation na makambo na yo te, otiaka na virgule na makambo na yo te. Pati tata aza na bino elongo, ayokaka bino, asalelaka bino mpe akosa akosala. Quel que soit problème nini, mona yango ka moke mpe komitungisaka totelema na babiloko nyonso materiel oyo etikalaka te, nyonso ya mokili kotikalaka. Ozosa mpe recherche souci mpo nga diplôme, diplôme nga loterie, loterie nga boye na boye na boye na boye, mais eza inutile. Amen, bandeko na Kristo. Wana mpona loyembo moko ebimaki na Katanga na Kolwezi avant même Covid ezala. Vitu vyote vitabakia, nyonso ya mokili. Eloko eza très important mpona mwana eloba kokanisaka mokolo na mokolo, est-ce jour J oyo nakolala, est-ce mboka na tata nakokoma? Oyo eza important komona bokonzi ya likolo, kopata mofalme mbingu nde yango nde loyembo wana ezolela. Ese boza nango awa bayembe na Katanga na studio mofalme bokonzi ya likolo eleki nyonso. Vyote, vitu vyote, vyote, vyote vya dunia itabakia. Vitu vyote, vyote, vyote vya dunia itabakia. Nyonso ekotikala. Napata falanga ekotikala, ata etondi na poche ekotikala. Mokwe libala kama unapata falanga, falanga itabatila. Kama unapata bukweri, bukweri itabakia. Vitu vyote, vyote, vyote vya dunia, vitu vyote. na mokili na bilamba na mbongo na bana na libala na loterie okomi na amerike na owe oke wapi bulaya bulaya nde voyage ata bokweli yango basali pimpo pimpo botalaka nzambe ndenge asalaka célibataire atikali ne marie akei mesengeli nzambe amemaka nanu bacélibataire mpo baza ye moko bongo bamarie batikalaka na mais yawe alobi non moko akei moko atikali oleli oleli olembi ochange direction Ça n'a pas d'importance. Biloko mokili eyela bino, eyela bino te talela ya bino bolanda yango te, boluka yango te. Yango nde bando olukaka bino. Mwana roi azaka na souci? Bongo mwana roi de roi. mwana roi aza na susi te bongo mwana bino bana roi de roi mais pourquoi susi na motema mais pourquoi komibetabeta zala na assurance nyonso ya mokili eza epa na bino nyonso ndeko na bino azalaki na susi periode mosusu auta salongo bimisumu aza kosala na sayo fokoma 7h30 olamuka tongotongo metike eza te salongo bimisumu makolo ndako mpe balobi yo kobima ozala su na ndako te kobima un de ces jours deux jours eleka te ndeko bino makolo atali ngomba oyo ya bajoueur wana mongongo elobi telema nanu oh, natelema kuna babi retard so okomi meme euh, 7h35 minutes zonga na ndako suspension une semaine kuna ezalaki lisano te awa mosali akoya na heure alingi mais kuna ezalaki lisano te awa mosali akoya meme 13 heures tolérance ezali mais basalaka bongo te bayaka ndeko na batelemi telema nanu tala nanu na ngomba wana ezolakisa koto nyonso mobimba oh, oyo ezomona bandako eza ya nani oyo nyonso naomona eza ya yo tata bongo ebondisa bandako nyonso eza ya ngai me oyo nyonso eza ya ngai eza ya yo te ambo natieka motema pardon seigneur natiaki souci or ke tala nde olakisi ngai nyonso oyo naomona do soki okomi kaka na ngomba bajour otala pikoto ya gombe ozomona nyonso eza ya yo lokola eza ya yo eza ya ngai ah, ondimi ke eza ya yo ondimi ke eza ya ngai kaka sikoyo longola susi en avant marche ata ozotambola makolo kokipe yango te kende ndeko na bino alobi merci seigneur banda lelo nyonso ezalaki na motu elongwei na courage nyonso nakoseka eza te bapesi ultimatum de deux jours obima na ndako mais kola alobi longola atala nyonso eza ya ngai ale en avant marche ti kokoma kasavubu bien sûr moi retard ya 35 ya, ya 10 minutes me ndeko na bino balekisi ah, yo, yo boyokaka te leka kaka après kozonga na ndako na pokwa wana ultimatum na mokolo ndako okutaka motuka bato yango basombaka bandako so asi atie motuka na fungola azoningisa boye ezalaka komplike ah yo moto ozalaka wa hein. Bon, bato nyonso babima me yo okotikala awa ti mokolo koluka place okobima. Yo okobima su te. Nzambe na ngai alobi na ngai ovanda kaka awa. Oh, yo mpe nzambe na alobi, eh, nzambe na ngai alobi vanda kaka na bouge yo te ti mokolo okobima ti mokolo yo moko olinga me bato nyonso dehors ah nafukami kaka sur place merci seigneur namitungisaki mpo na nini namitungisaki mpo na nini oh mon dieu susi ya pamba natiaki na motu merci merci vraiment ndenge olingi ngai nayebaki kutu na ye te mokolo lopango wana après mosala ezotoka ezotoka babi oh yo kofanda kaka wana non yo fona longola fo kende na lopango na ngai oh mais ngai naza na place ya bien non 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 wana six mois après fo kende na lopango na ngai oh lopango na ngai nalemba oh mais ngai nazali awa abi te salongo bimisolo eza mosika naza bino tosololaka tout le temps ntongo pokwa ndeko na bino balongoli na biloko tout bake kozwa bango moko na mituka na lemba super lemba terminus plutôt ndako moko mpe ya bien koleka oyo place ndeko na bino avandaki ah mais gloire à dieu après liloba eye botala liloba bandako nyonso meme na gabon Lopango yango oyo bapesaka lopango, lopango bapesa na Gabo banda awa ti kuna ti ndako wana kuna monene na ville. Opesi oyo napesi epa na nkolo, namoni mystère epa na mwana na ngai. Lopango oyo na siko bazotonga, oh Yawe, meme na Angola bazopesa bisika, même Afrique du Sud bazopesa bisika, mais quelle grandeur! Même l'Europe na basale ezomonana te. Ah, liloba non, prenez cette salle, mais quelle grandeur, mais quelle joie! Mpe liloba tala ti wana mwa église ebandi kalula bongo bongo, so bandeko baomata sale obi mosusu na makolo, batali baeglise mosusu ebanda, ah, baeglise oyo minene oyo tokoma bo ndenge nini? Donc on dirait mwa makanisi na motu, makanisi ntango oyaki na motu, nkolo abi bokomi déjà na église. Oui, tokomi na église, nkolo. Bipai nyonso bouti, bomoni baeglise wana nyonso, bomoni ndenge nini? Ah, nkolo, se ekoma ya minene, biso eza nanu moke. Banda lelo longoleka eza moke. Yebisa oyo nyonso bazali wana, bato baza nanu 100 personnes. Bandeko boya, lingomba bozomona ekoma quartier par quartier, bakowela yango, bakoluka yango bipai na bipai. Bandeko mosusu bazalaki wana, mitema on dirait bakocomprendre te, balobi: o oh, prophète, oyo eza aventure te, oyo oyo ebandi sikoyo ekoma quartier par quartier na Kinshasa oyo nyonso oyo. Tika wana, peut-être obosani, luka vision mosusu. Na bifrère oyo bozomona ekoma quartier par quartier, bipai na bipai, bato bakoluka yango mpe eyotambola partout partout. C'est à tel point que même nkolo ayebisaki: cette bonne nouvelle sera étendue jusqu'aux extrémités de la terre, ti kino na ndelo nyonso na biteni ya mokili. Soki ekokisami na mokili motan, ekokoka na monde entier, et alors viendra la fin. Tant que liloba ekomi nano na même bisika ya bandeko na biso ya boyebi hein, kuna bango moko bakoya koluka liloba. Bokalkile ndenge bandeko na bino banonse kuna na bakonzi ya likolo kuna ke liloba ekokoma confession religieuse. Baeglise mosusu babi non, soki okotisi liloba awa, biso tobimi. Me mokonzi ya mboka alobi liloba ekokoma parce que bateyeka mateya malamu ya bolingo ya boboto, automatiquement eza confession religieuse. Na ndenge eyikani eyikani, liloba ekomi confession religieuse. Bo balingaka liloba te, bazopozaki, bamosusu bafingaki, ntina ndenge tokomi kuna, bango moko bakomoya kozwa lipamboli na 14e baconfession mosusu. Misala ya liloba ekomi confession sans ata effort moko quelconque. Gloire à Dieu na baautorité na bakonzi balingaka, malgré baza mosika, me balingaka église liloba. E nayebi ke bino nyonso nde bozali ya bolinga église liloba makasi. Yawe apambolaka bino koleka. Libota lingwala, bokolemba liloba? Soki mbongo esili, otika liloba? Mbongo okomatisa na bokonzi ya likolo. Au contraire, okokufa mwa économie etikali na valise, okokufa mwa ndambo mosusu etikali na banke, bana bakomolandela oyo etikala na banke, bakomoyibayiba bango yango. Me libota, voilà liloba ndenge ezali. Botala ti bovandi, tosutuka bato basali communauté congolaise kati na mboka Cuba sans koyeba ke na idée ke jour totala totie lingomba na Cuba. Balobi ambassadeur, tiela moto na biso wana visa, prophète Konda ya aya koteya na Cuba. Na Cuba kutu natiaka na motu te, ebanda boni Cuba oyo nomona, on dirait eza compliqué, mais basi barenir basolo ti na ambassadeur na bino. Pour le moment na naposa kovoyage te, na naposa bino nde bokende, ngai natikala nanga na Kinshasa. Mboka nyonso bokende, bino nde sika nyonso botya lokolo eza lilo malamu. Ngai navandi mpo na voyage mingi, tokomonuna pete, tokomonuna malamu. Bino bovoyage, biso totikalaka. Bino bokenda, bino oyo bazoluka ngai na voyage, mais on dirait bazo toyebi te nini ezosenga biso asalela mpo na bango. Ata posa Europe eza lisu te, posa ndeko na bino ake na se na zamba kuna ya Équateur, soit na zamba ya Congo Central, na se ya banzete na matiti wana na fraîcheur wana. Mais ya bamboka oyo ya minene minene wana, na susi na posa eza lisu te, parce que voyage pe trop. Lingomba mpe ebotami bipai na bipai. Nasouhaite bino botambola, bosakola na bamboka wana. Mais bozalaka na social ola prophète alobi to voyage, souci kaka na voyage na voyage. Ame libota, botalela Yawe na makambo nyonso, souci ezalaka te, Nkolo akosalela bino nyonso. Un jour ka contribution, bolembaka te, boyika mpiko. C'est vrai que période mosusu bozalaka mpe furomole mpona kotalaka libota, kotalaka mpe 14e. Tobosanaka te acte nyonso bokozaka, Nkolo akotika bino te. Me bosala efort, bozala lokola bo Petro Congo. Mvula na mvula balembaka te, bakweyaka te, bazimbisamaka mpe te. Banguna balobaka bongo ekufa, lokumu ya liloba ema bona lingwala, mbongo ebombama, lokumu ya liloba etikala. Kuna asalela bino, boyika mpiko, bolingo efanda kati na bino. So bolingo kati na bino ezali, Nkolo akozangisa bino loboko na ye te. So boboto na Tata eza na kati ya bino, loboko na Tata ekobanda koakompagne bino esika nyonso ezali bino. Yango na talela Yawe, yika mpiko, landa liloba, Nkolo akosala. Ata mokili ebwaki yo, Yawe akolokota yo. Ata libota babwaki yo, Yawe akolokota yo. Ata quartier babwaki yo, Yawe akozwa yo. Amen. Bandeko na Kristo, tosenge epai na Tata Nzambe na bomoi. Tata mosasa likolo na nsima, tondi mpe lukumu mpe nkembo mboka na bule na bolingo ndo monene mpe na bobotono. Yawe Nzambe na bomoi, mosa mpona otambusa bapona mino, kimia ezalaka ata libota bima na olonga mpona olongisa libota no, yokisa libota esengo na kobikisa no. Yawe Nzambe na bomoi, pesa kimia, nkembo mpe lokumu kati na moko na moko. Tozamba koyebisa molongo te Yawe azali na bomoi, asi kosala mai kati na baponami na ye. Limbisa libota to babata masumu, tangela libota mabunga te, boyengebele nzikela libota, ngolu mpe maono ekamba moko na moko. Yawe Nzambe na bomoi, Tata, pesa esengo kati na libota ya libota baponami no. Yawe Nzambe Tata, tiki te elongi no ezala kati na libota, mpo elongi no tana liboso na bango. Tondisa bolingo Tata, Mwana, Mimo Santu tika na likolo evanda mbakata bango, esalela bango, esunga bango, etambwisa bango te. Mokano Tata ekokisama kaka babula mino na nkombo na Yesu Kristo na Nazareth, na nguya Molimo Santu, libela libelaki no bango na seko. Amen. Boto na nkombo na Yesu Kristo na Nazareth. Merci libota, merci. Kola sai na bino.